Premier mois, deuxième mois, troisième mois, quatrième mois. Oyo osala motu te, otali kaka motu kaka boye, olingi te. Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Eloko ebele na sombi, pusu ebebi ekei. Ah, bana oyo. Babusha! Papa. Chérie Libongo que j'aime tant. Papa, nainga kaka nayebisa oke papa. So na ye nanga te ko se déranger te parce que nana eh nana show boye. Non ça. Area, area. Mwana na nga. Rere nyonso orati obimi lokola darira e na ntango na filma Yesu ndenge oyo obimaka lokola darira. Olingi obima okende. Ah, Nzambe na ngai, nabota na ngai bana, bozali kosunga ngai na eloko moko te na ndako oyo. Eh. Eh? Ozali kosunga ngai te? Yo lingi nasunga na nini yango? Tala ndenge Ah! La reine de Shaba. Oh papa. La reine de Shaba ezali nde yo. Reki na yo kutu azali bongo te. Bernice. Papa, ba comparer nini? Na omoni neti nga boye, na yeso nga nzoto na nga oyo eza ya Afrique te. Nakufa na nga te. Naza koyeba. Saleté bo. Eh. Mwana na nga. Nayebi. Nga tata na bino nabota bino kitoko mais borekisi. Atala mwana yango Bernice. Makelele na ndako mama, moto akopema te mama, se reposa ata mokie. Yaya na yo lele nyonso kobima, tala lelo oyo sikoyo arateli bango darira e na filma Yesu la reine de Saba, tala lelo oyo. Sikoyo ozoke wapi? Ah? Mais natuni yo, naleki nono kotuna te, nayeba soki oke wapi. Yali leki na yo. Natuni mabe? Eh, te ba Bernice, Nzambe, yo tuna nga so nake wapi? Mais ye avandi na ndako, azali kotuna yo, ezali mabe te. Bon, mpo nasunga yo, nake nanu mai. So nauti mai, toke kimbuta. So nasisi na kimbuta, toke boîte. Apo siko ntango nauta boîte, nake hotel. Aga, oza kobanga te na miso te, oza koyoka yo moko Bernice, oyoki? Ake wapi? Nzambe na nga. Papa, hotel de ville ezala nini? Omoni? Ah, yo. Yo yebi hotel de ville? Nayebi yango te. Nayebi yango te. Yaya boni ozokisa bato soni vraiment na quartier ya osa boye po ani. Mais bobwaka nga. Nde nayokisa bino soni, bobwaka na bino nga. Ah, ngai nakataka pongi na ngai pamba mpo na yo. Ah, na regrette. Bana na nga. Ah. Ah, tala Bernice, kolanda ye te. Ye ndenge azali boye, nayebi deja mwana esi apora, mwana esi abebi, vi na ye esili, nasali perte. Tala, nalandela soin ya bamabate na nga na place na ye, nalandela soin mabate na nga. De toutes les façons, nga nake na nga, omoni nde nake boye, so na ye na ye, so mpe na ye te, tant pis hein. Yo yo, Nzambe na nga, mwana oyo Bernice, tala, tala yaya na yo Bernice, oyo ezali mwana na nga na bino mibale. Tala makambo yo osalaka, ye asalaka yango te. Yo kombaka ndako. Bernice, koyokisa ngai soni te. Tata na yo bara na yo mobali ya bien akutana na yo, napesi yo mapambori, tika nsuka oyo. J'ai reçu au nom de Jésus, papa, nga mobala. Amen, mwana na nga. Te, nga naloka yaya te, bati osala na nga se bango te, faut sola moi. Ah, métier noir, Bernice, batika yo, rara na yo pongi. Ah, ndeki nayebisa ko mainte fois bata sena oyo so sena oyo so seni bafo bato zo comprendre. Eh, zo wana moni nga na basuki na ngai, yo kuna basuki no oyo yo na eh, papa suki esalaka ngai bateste nga na seni, bayebisi nga bon frère, yo ozwi mosala, oza licencie. Ok, kanga photo. Nakangi photo ya liboso na carte électeur, moto ami flou. Deuxième photo, moto ami flou. Troisième flou. Kindoki. Corneille nanga ayebisi nga eh monsieur, quitte, quitte, quitte de là. Yo kutu ozwi chance, omoni Corneille nanga, kuna moni ata pembeni boye. Tala, amona Kongo oyo ya fo mboka, mo mboka oyo eyaka keno mi nasemaka angari ya muzuri wetu. Esila. Onanga nangani. Esila. Ananga nanga nani zo comprendre mais yo wana maman, maman, bonjour, ça va? Tu vas très bien? Ouais, très bien. Oke bongo. Ah, en fait, nazokende liboso, naoke juste ka liboso boye. En tout cas, franchement, nga nayaki awa quelque part awa na lupango na ngai nakotala ba locataire et puis namoni que non bakangi portail, nabengi bango, ayebisi nga azoya. Natesi motuka na ngai yango naozela ba locataire baya. Mais à part cela, ça va? Moi, je reste à ma campagne. Ouais. Ma campagne? Oui. Très jolie, hein. Merci Très jolie. beaucoup. Oh, petit na ngai ya, oh, Na petit petit na na nga. petit na ye. Enchanté. Mais omoni Ravi, hein. ayo accompagner nga. Est-ce que kobala yo eza mabe? Naza vraiment na besoin na bala yo na tio na ndako na nga, ozala mama ya bana na nga, ozala mama ya ba bien na nga. Grand prêtre, Ozala- bien na biso. ozala Oh, mutuka ba- na misato asombaki. Ozala bafana. Ndenge Fally abengaka na na ketchup bafana, yo mpo ozala bafana. Je sais pas. Kobala eza mabe te, mais on s'est connu même pas. Bébé, C'est tu la sais- première fois que tu m'as Je vu, sais très hein, bien tu que me non, dis je que sais, je sais très bien que non, on se connaît même. On s'est jamais vu, tu me dis que au Balanga. Tu vois, c'est pas Tu sais, ma normal. chérie. Bon, je parle la plus na na tuna comment Comment on a Elia Bat? Ah, moi c'est display image. En tout cas, franchement, Grand prêtre ba moko yo. Oh, aza petit na nga ndenge nayebisaki yo. Oui. Alors, est-ce que nakoko balo ba parents bazali? Maman azali? Non. Malheureusement, papa Zam, heureusement, Papa que Sepeli. Zam, maman akufa na ye. Papa c'est ah, papa c'est Pourquoi est-ce que papa kolinga lipo lupango moko ata na Mont Fleury, ata na ma campagne, na Beauvant, c'est bon, ba na place Beauvant. moko ya ba luxe. Bon, Parce que je t'aime beaucoup, hein. Chérie, biso déjà toza na ma campagne. Te, ma campagne eza différent, eza na ma campagne ya Ya lubwaku peza. Ya lubwaku. Nga za na besoin ma campagne moko esika oyo avandaka, Kofi avandaka, Ferre avandaka, Fally Oza avandaka. pembeni na ba artiste. Pembeni moko. Belle vie esalanga bien. Belle vie. Ouais. Ah, est-ce que papa chéri avandaka? Oh, j'ai une parcelle là-bas, deux parcelles quand même. Ah Tout le monde a un locataire. Bébé, tu sais, okutana motu moko baleki. Abimi. Boss, abimi. Tobimisi ye. Omoni mpo na prouver grandeur ya bolingo na nga envers toi. Na offrir yo nini comme sacrifice na minute? Chérie, tu sais, moi je t'aime déjà. Tu m'aimes? Comme Elia. Toi, tu es une belle femme, hein, franchement. C'est pas un problème. Eh, On fait un leader. petit tour. Naleli. Bon, pas de problème. Bon, c'est comme ça. Quand tu rentres là-bas à la maison, et puis j'appelle la reine Omba Catherine, une femme, une grande dame. Aza motu moko boye tellement ayebi grandeur ya display image. Bébé, nakuta so na bato oyo baleki bato nyonso na mokili. Pire master ya ba Adeline Masuseku. Comprendre? Pire master na bango ye yo. Adeline C'est-à-dire que Masuseku master na ye. Nakuta so na bato moko badanger na vie et puis esala une grande dame. Chérie, je n'en disconviens pas, mais est-ce que nga mabe ezalaka na kini yo omona boye lokozano na mbongo na Non, yo? ne parle pas, bébé, Quoi? ne parle pas. Là, je t'aime beaucoup. Moi, je suis Eh, mpe nanga master ya maestro Adeline Matuseku. Eh, ngai. Chérie, on y va. Mpe na ngai mama na nga maestro Matuseku masa na yo eyindi awa nayebi te mpe na nga maestro Matuseku soki ayoki mambo oyo. Eh, mpe naleli. Mpe naleli. Omba ayembaka mbo, Catherine ayembaka mbo to. Dans les bons. Chérie, ata kutu la reine Omba. Mais toi, tu m'avais bien dit que ici c'est fermé et tu me dis encore ton compte. Te oyo lupango na ye. Ah, ok. C'était déjà apporté na bolingo. Voilà. Eh, maestro. Okembo rikoro koto nde naza kobosana ose boboto na bato maramu ose boboto e na bato wa mitema boramu jebenega nakanisi mpena katolike yango bieko ose boboto na bato maramu ose boboto na bato wa mitema boramu nakomaki yango bien awa o kembo kembo kembo. Oyo esengo. Mwene nanga Berenice. Livre. Te kasi makomi na ngai ya katolike ndenge nakomaka sikoyo nzembo oyo bayebisaki biso yango toyembaka yango ntango nyonso. Ah. Eh. Nzoto bien te. Eh, mwana na ngai bongo pasi. Omela ata arikarisi oyo babengaka arikarisi wana. Ah, oyo eza mpo na libaniama. Ozalaka madesu kasi ya robit. Madesu ya robit nayebisaki yo koria mingi te. Ah, mwana na ngai, nzambe na ngai. Tala, gera nanu, gera. Nga mpe awa, ese gera nanu. Ah, ah, nzambe na ngai. Awa mbongo ezali te. Nzambe na... Papa, c'est formidable. Papa, je t'avais bien dit. Moninga, nga mwana yo ya liboso. Omoni kaka nde yo olobaka ke oregreta nde obebisa bapongi na ah non. Faut yebisa Nzambe merci parce que obota mwana kitoko Elia Bahati le Kamasutra le Seigneur de la taille. Mais makambo eza koshara nde. Papa, nde bofinga nga inutile na famille. Oza heretique ko, heretique ya famille. Nazwi mobali. Mobali na nga aza tellement na mbongo yango ayebisi nga juste ka naya nasola na yo. Oh. Alingi kuna zonga te. Ya solo. Kaka par téléphone mais namoni ke eza respecté lokola yo oza papa na nga. Ah, makambo ya lokuta. Tika biloko wana. Oh, je te jure. Ajiri yango banda kala, tika biloko wana. Banda ajiri lelo. Ya solo vraiment. Bernice, naoyebisa bino makambo ya solo so omoni ane mwa mokie eh. Ya mokie te me ya mbongo na ye ese oyebi ke mwana premier ministre ya mboka ah oyo ya joro nzambe papa ah, tika biloko wana eh. Ah, mwene na ngai nasepeli sikoyo mpenza sikansukoyo mwene na ngai azeli bara sikansukoyo eza makambo ya nsikansukoyo eh, papa yango sikoyo nalingaki juste kaka na informe yo ke ah, 2 semaines kaka toti kaka na 2 semaines mpo aya kosala makambo nyonso ya zolo zwa limero benga noko na bino kura benga ye obengi na paseteri oyo ape atindelaka nga nzambara oyo benga mpe ye mpo nazali kopanza sango ndenge nazali kobimawa bakamarade na ngai nyonso mpo bayeba mpenza. Papa kobenga ba noko te. Tango mama biso akufa basundola biso donc bana eloko azwa a te. Eh, kota famille mama na bino te. Eh, bongo te. Pardon, bongo. Famille na ngai nde bakoya. Baza ba noko na biso. Quelque sorte basali biso mabe. Baza ba noko, to changer ba noko te. Ah, moi de daga. Oh, papa. Tala. Ngai mpe naza koya. Zela tokende nanu wana. Area oyo okomi kosalisa ngai nakomi komona yango eh, yo mokolo boye mpenza zemi eza komonana te mokolo na yango tala area nalingi bavantere te mpo pasetere Jonathan Mubiai na kati ya kitambo asambela mpo na yo milimo eza kobima te mwana na ngai lakisanga mokolo zemi oyo. Papa, tu cries pourquoi? Kasi epesi ngai kanda yo. Papa, s'il te plaît. Tango ozosanga boye na miso ya bato, ozomona ngo ba s'il te plaît na yo wana yango eza kopesa ngai kanda na s'il te plaît na kobeta yo mbata. Okolakisanga. Pour rien. Omoni papa mwana nga. Sisi na garder zemi parce que ana mbongo, ana mapangu na ville ya Kinshasa. Combien de mois déjà zemi wana esali? Ah! Chaque mois, hein? Ça va? Lokola oza komona yango bien, lakisa ngai. Lupango wana kuna bavoitire wana nyonso ya ye eh, lokola olobi lopango wana tokolakisa nga namoni mpe ezali bien na bafrere eh, nakoganga te. Oyebi kope le simba te hein. Ndeki ndoki vraiment na problème yango te. Problème ya te. Papa. Ah non. Tala omoi litungo so balingi toteka ata na hôpital ya kitambo bango bamisaka bana bo totekela bango banga nini comprendre obanga eloko ta aoregrete mabe la reine tusefa alelaki na mambo alelaki na mambo la reine omba ah papa tika. Ah, mwasi atongo kobangaka na yo te yo kobanga te eloko mpe nanga tutu mandiki mapata yebisika mpe tina pesa ta 100 dollars obanda kabine na boyi. Mabe na yo nde yango wana mabe na yo. Mabe na nga wapi? Ovanda na kuluku mpambu oza na makambo lokola bana bandale tira stratégie tira minene tira minene ozo comprendre neti bongo nana na kingo oyo. Eyoka 2500 na lavaro kitoko na brillant elendaka nga kimia. Yango olingela ba momi baolanda. Kaka kimia ezala kimia. Ah, azala kimia. Ka nsikoyo ndenge nayebisi yo eza makambo ya nsikoyo tokende kaka ntongo na ye azwa circoncision ya zemi yango tika nsikoyo eh, tika nsikoyo mwana na nga tika nsikoyo ndenge nayebisi yo tokete oyo yo me tokete yo eh. Tokende lolakisa nga mobali yango ko. Eh, nini yango lisusu? Eh, mwana wenze. Mwana wenze. Likambo nini yango Oye kokende wenze likambo nini yango Yo, mwana wenze yo. Otikali na mbongo mwana na ngai ya kitunga pesa tokangi bakitunga yo nini yango toke nabotoli bakitunga aza na nyongo ya combien aza na nyongo ya combien yo Marchandise, zembe na ngai, mobali yango yeyo. Yo leki na yo. Ye azali koloba yo. Ye te. Abosani papa, abosani papa, aza mutu. Mobali yango nde yango yo. Papa aza mutu abosani yo leki na ye. Eria mwasi kitoko mobali yango yango na bakitunga boye. Papa kitunga eza 505. Papa oyo lupangu na yo. Ah oh mnino na 1500. Lupangu na yo. Oyo elele repos. Nzambe na ngai ye mwene na ngai. Yo te mwene na ngai zemi. Oje mwene. Ngai te. Ngai te. Ngai te. Babimi na yo bango mibale. Ye nde. Nga nayebisaki oyo lupango na biso, ezali lupango na biso te, nayebisaki ye boye. Bestro! Eza lupango ya lieu de repos. Eya lupango ya lieu de repos, tokutana nde awa biso nyonso basayeur. Tokutana awa, malewa na biso yango wana na ngambo. Oyanduri ye, osali maramuzera. Papa Malembe, papa. Nzoto ya pièce, papa nzoto ya pièce, nzoto ya Jésus. Ndenge ezali Papa boye. bakoboma ye nzoto ya Jésus. 5 mois deja wana. Nani? Zemi aza nango na 5 mois. Yo, otie ye mpe premier mois, deuxième mois, troisième mois, quatrième mois. Oyo osala motu te, otali kaka motu kaka boye.